bonsoir bande au lisolo ya mon père passé papa mo abenginga absinga coach na ndaka yo mais na besoin na yoka conseil na yo na sa neti nini parce que na lendi et puis obeta lisolo na ngai et anonymat autant kombote na yoka pena bande ko msusu balandaka o na ba commentaire sur au conseil ngani bon na okena rapide. Bolimi c'est la famille. Abila ngabo. Nazana mwasi ndezaka na uta to na Afrique na bali mwasi to boti bana. Et puis nzama yako sa grâce na epoto. Na sala mo mikolo mo bambula na ndenge nzamba yako sunga na yako mukanda ya après mukanda de ba yako sa regroupement familial. Madame Rolanda na bana. Alors, dans Madame Rolanda, quand on est liba les alaka, bah on a baba. En tout cas, maman, abano fongo ma pénétré à ma solo ma yambeto. Ils arrivent à forcing. Il faut s'y plier, il faut. Si mon soussou. Moi ça côté là zagé abisinga ke non ndenge ezalaka boye fona yeba ke nzoto na ye ezala nzoto na ye ezalaka yanga te donc abisi mobali ke non et mobali ne ezalaka na butu mo mobali aluka kikangi yu azo résister seulement aux discussions mo koswana abisi mobali ke non nzoto na ngeza ya yote il faut yeba ngo nzoto na ngeza ya yote mobali ah bon et puis abakisi et puis ngene kuna boye nga ba gunanga ya mindele ta watu suba kindoki na bosa na otuna mama na suka yapi ayiba kuneza mindele yote papa na biso ebisinga bi mère coach bandaka wana na sanza ye en tout cas courir bando le kasute donc vu que abimé déjà na motema na ngai lingala bongo talaka mwasi na bali yo to boti bana na longoli Afrique na ena poto na bundi nzamba sungi ma embauché fumwami na longoli Afrique na eno poto et du coup on a pesa lingala bongo abiate na longola na motema ti après vu que azaye suna motema te na ena ngako bwakisa na ena ngo bwakisa na bwakisi comme un vrai noko néo-luka mwasi mususu dans l'Afrique le volia qui n'a biso le volia qui peut très bien en Afrique qu'on appelle à chaque fois on a au keta la mambo zali na on peut bien ne peut moi c'est mbali bazala ka izali la ka ne peut osala ke na bingisi na matisi pe mikili tant au cas et moi ça a changé même réalité. Moi si non seulement à l'incossédé mais en fait on dirait maman intéressé à quitter donc on dirait taliété en Afrique ils pensent que non azo lukango on va penser que non t'as besoin d'intimité azo sepe la paix azo koma azo mais bizarrement à la poto bandaka to ya bandeko donc ni maman mo pese kanda linga ressentir ngota linga ngote malgré na bala et pour servir ngai vraiment ça a problème servir ay bilo rabutu mais c'est au servir le son na desouté et ton jour à servir quand c'est neti pour l'ambelé ça a problème pour l'amba bilo rabutu ça ngambo alobi ce qui est arrivé na convaincre ye jour on a vu comme mobile bah je me suis rappelé que non ma foute mati pendati na muto okokate ukazoeka na moral ti ngingo abisoki soki que et s'avérait que jour on a convaincre et puis à céder donc comment on dirait des aki nyongo moko boye on dirait koloba ko rappelo ata ezai mo likambo il faut rappelo et pourtant moi si na bala na omolemba
na molemba nazo batena sani na bisi papa boluke no ba solution bito luki ba solution nga personnellement na bisi bosambela oui to sambela to ba chrétien ngabi OK est-ce que boluke bo mona ta munganga avana na ko makina na place au sambela bo mona ta munganga parce que koyoka papa mama koma benza frigide boluka bo mona ta munganga walinga mamba munganga te bomona basala nzambe albito mona basala nzambe parce que na bisi tant na yokiye na meko sa analyse na molimo na nzambe j'ai compris que problème maman est spirituel na bisi bisi nga lobi na tuni bomona basala bisi to mona basala nzambe so albi bon ninga zana linga ut balobela mambango te so mekika ko mentionner to ko simba point wana tomboka kamabe. Même basala nzambo ya mo basala moi suivi parce que ba proche ils sont de leur famille des ala soka que non pour mon bala se plaignait tellement trop so ika comme ka bo ben ba soka monika que non ba bengi to ba mo benga surtout so eta zama pona mambango ka olobisa bango souté abi non c'est elle le problème en fait le problème est ande osko maman na sani parce que nga na lembi nde na botala na mobali na baposa sikoyo ya baboye mikolo nyonso déjà libali boso kufaki karaboye nga bise papa neto le besoin chrétien et bon nga étant mosala nzambe na ko biso te que no boya yo zo moso mususu parce que ceux le la boya zo moso mususu que moi si en haut ay ko sala même scénario parce que déjà bobo sana to ezali bala mibale ya liboso ezali même histoire ya mibale ba François ba une fois n'est pas coutume to mi des fois boye. Il y a quelque chose qui cloche donc Ikampiko oui ma frère Patrice Ikampiko ndeko nanga kanga motema ndeko nanga alobi mama beta lisolo oyo ayoka nanu bandeko na réseaux sociaux so ba koloba to ba conseiller nga nini parce que nazo beso elo na sa te alinko mona monganga te basala nzamba liko yoka bango te so le bon mentionner ka lisolo ana ishi bobebani même nga mona ndako ndenge zala na mobile après tout na balai que moi satisfaire nga yedo ezala ngambo et du coup so est arrivé qu'il a cédé jour wana donc bola la terre comme nzembo do jour lobelo attendez ya on a lembi nazo batena sa nini ya mona yo webisanga nini na sala et obeta lisolo na nga bandeko balandaka bapesanga na conseil bandeko bopesa papa na biso conseil maamba boye to pe ba réalité eze belé na ba couple la réalité eze belé na ba couple bon ngana bisa ke ona koloba na mais ayo ka bino pe na noy so bo komani na commentaire et puis ngana to continuer au solo là na masa grâce solution monana je disais que la réalité eze belé na ba couple et bano belé va souffrir ya pena basi pe o pe ba nyoko mamene tezali ke lisolo ya papa to se pencher na ngambo wana ba tate belé ba vivre ba réalité oyo na mabala na bango et ta musuna nzela conseil na yo peut-être akoyeba nini a se situer et puis azwa solution to pas le quoi solution dans situation oyo donc si vous pouvez écrire quelque chose conseil les papas soki akoko sala neti nini parce que ye alembi na ye la famille bosomba café est traité ils ont remède traité malade belé na nzoto ils ont un problème attention ba hypona ba hyper café est stabilisé ils ont un problème d'épuisement tu travailles trop dur café aux sunga zo pesa énergie yo papa au moment de 12 secondes de match au coca sauté café en tout cas zo pesa endurance beaucoup ma jogo aller retour yo na yo do beta première mi-temps na deuxième maman sepeli café zo matia libido café zo sunga na ba maman na ba papa ba maman pe ba poser diminuer ba poser si la café o ezo aider café o bande ko ngai eza tellement riche ezoko et bimisa ba toxique en nzoto ezo booster système immunitaire en nzoto et ezo ça vraiment bien makasi batinyo so zo melango bazo sepela
mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze po passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oya kokalala yo Yesu même na domaine ya sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banzamba mokili oyo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu nanya voyage a lokola yo nanya wakoka nino ya wanzambe uni masomo ya ekusu ponanga okufose kwa kwe ozali nzambe Yesu nzambe moneno kitana se olata nzoto po yo bikisanga okitana se pozwe sikananga ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali kondi oyo esimba bomoi nanga ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te ikolo evangelo na yo yawe mabele enyatelo na yo ozali nzambe ozali nzambe kote lokola yo nzambe na ngoya olatike mo vandina bosantu ozinga bina bangelo bakoyebelaka yo ntongo mpe pokwa Artamon tu m'as rendu intouchable Artamon tu m'as rendu invincible Aliwana yo tokomine la santu Lise kwana yo tokomine balongi métamorphosé osimingo sambwe maladie na biso olingo bebi naza toxique grâce à lui.
azalaki nzambe ntango akufi badepsine balobi keno akosekwa mpo nzambe bakristo pase alors mpo bafasilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda mpo ntango akolamuka abimaki elingala moko mais comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso dolera ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu mais soki bino bolera ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumbisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko